Merci pour la présence non esika oyo. Merci pour la présence en dekonanga na o esika. Merci pour être bâti botananga. Kota na kati alo sambela au nom de Jésus. Éternel Dieu d'Israël. Tozali kozong samaton de panayo. Merci pour te yo zali mo bateli malam. So kinga ina se retrouver na o esika na mukola lelo. So kinga ina se retrouver na bande konanga na o esika. Ezali se ponayo. Merci pour ta protection. Bien aimé sambela. Sambela zali kozong samaton de pananzambe. Kokanga muno kote. Kozanga malobate. Onyo so zali lelo. C'est par sa grâce. So kozana santé malam. Ezali ngolu nanzambe. Ezali ma kasi na yote, ezali makasi na ngai te, ezali volonté ensemble, yende abateli yo, yende abateli nga, yende abateli abateli libota na yo, abateli libota na nga, yende asali ete, na ba transport, oya oko maisusu na oesika, oko kiko zanga maloba kwebi sanzambe wanate, kokanga mutema te, ne sois pas ingrat devant ce Dieu, ne sois pas ingrat devant ce Dieu. Fongola mutema na yo, yebi sanzambe merci. Le bana papa na lola merci. Merci pour te yondo zala kanangai. Butu mobimbo zala kinangai. Nalala ki bisika makanisye kenda ki na yeba kite. Nalala ki na zala ki lokola mowei. Madusia matoi nangai zala ki polele. Madusia zolo nangai zala ki polele. Nyama mabia koka ki kokota pasye nazala ki ya kolala me mobateli malamo zala ki wana onzima kite ete mabe esimbangai nabutu miyibi bazalaka nabutu babomi bazalaka o batambo laka nakati na bakartye bazali koluka nani bako sala ye mabe kasingana yon zambe abateli biso. Butu mobimba kino na oyo ngonga. C'est par sa grâce bien-aimé. Kozanga maloba ko sanzambe wana te. Maloba ko ki kozanga me ko ebi sanzambe merci e ko ki kozanga te. Yende butu na moi malgré ma situation difficile. Azali ko leisa yo. Azali ko melisa ngai. Biblia za koloba na biso alala kate. Animba kate. Zambe wana alala kate animba kate. Pona ko bate langana yo. Butu na moi miso na yeza la kalikola ya ba yenge bene. Butu na moi miso na yeza la kalikola ya ba oyo balinga kape ba tosa kaye. Yangwana to se retuve li susu na tombo lelo na oesika. Rendons gloire à ce Dieu bien aimé. Yebi saye matondo nkolo. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Gloire à ton nom Yahweh. Merci parce que tu m'as gardé. Merci parce que tu m'as protégé. Merci Seigneur Dieu pour ta grâce. Merci pour ta miséricorde, ô Dieu de gloire. Je suis reconnaissant ce matin.